tika bobongoli makanisi CCM na boyokani ya ministère ya finance pe ministère ya budget elongo na DGI, DGRAD, DGDA, DGRK pe lisanga ya bakongoli mpako ya bingumba ya mboka na biso babongisi kobanda mokolo mwa 11 septembre 2021 kino 11 mars 2022 kampani ya malendisi pona bufuti mpaku pe bokambi malamu ya misolomi ya leta na etando mobimba ya ekolo Congo. Poto tonga banzela ya kitoko. Balopitalo ya sika pona bapinga oyo esengeli mai na lotiliki ebonga bobola esila pe pona bolamu na biso nyonso. Bandeko bafuti mpaku baimboka pe bapaya ndeko tata ndeko mama tosengami biso banso kofuta mpaku kasi bino pe bandeko bakambi boyangela misolomi ya leta na ndenge elongo bani tofuta mpaku po totonga mboka na biso biso nde tobongisa Congo. Tant tozoloba wa toali na bapartir te. Yeba déjà à partir à l'élo tozali na mbela monde. Voilà. Soki tosilisi awa. In the sitting na oye. Wow. On a qui combattant toyebisa ki bino. Voilà. Il y a des conseillers oyo basala ki bavanti. Très bien. Mais lobby boyoka ki na rapport international. Voilà. 5 pamba banyaki kosala tout la poussière. Simba e. Voilà. Combattant de l'élite ezali pona musuku na yo. Ya yo na zo biso même na cité. Place tozali tolobi biso tozali UDPS. C'est bien. Tozali océan. Tomoni salité na kati ya océan. Il fallait tobwa kango liba. Libanga. Tozali différent na ba parti mususu. Keba na bato yo bati baye awa. Bozwa oyo tobengi récupération politique. C'est bien. Oba na kosala mo débat. Alors bakete ba militant ya lota surtout kanguluma. Soki matin falu nena za la bibina bila na UDPS. Tobengana ya banaka. Simba e. UDPS c'est FIFA. Combattant de l'élite. La koyebisa yo boye. Yeba déjà président ya kauta kolobawa. Ndeko na biso Francis Kalombo. Boyo kaka na mikolo ele kaka. Abeta kambela ete alungwe na kati ensemble. Après lobby ayo ko sala sortie médiatique on a lungwe te nazali kaka. Ayo kisaka masoni. Abande ko négocier na se ya UDPS. UDPS politique na ezali ya ko débaucher mutute aya kokota mbala moko na ye na siège o na ye ko signer botalaki na cellule ya ancien combattant bolandaki dimanche uti koleka mama Miniabel abandaki oyo tobengi na base abandaki na cellule mbala moko te yo ya na permanence ya UDPS pour lo bayete odise kabu ya débaucher ngai et pas na biso na UDPS to linga ane mwana te Lucas cellule ezali na quartier na yo kota kuna sadere boye te komata tango aya ko comprendre ete abanda ko beta cop na se aya na UDPS biso ba combattre to boye kindo bika ya bolandi lobby officiellement aya ko kota na AFDC ya bati lukwe biso to kotuna ye alumwe kuna amoni nini aya mikolo yo tozali na slogan moko toloba kete de pere de mere combattant comme ça na slogan de pere de mere Fachi ben tozo telemela surtout ba congolais oyo baye Congo na Kimukolo congolais oyo aye Congo na mikolo baye ki kokosa biso lokola bazana mangwele na loboko nzoba bazana mangwele na luke ya liboso Hippolyte Kazemere kana leki na ye mwasi mikolo boye baka komo ne frère komo na ezale ana katupo leki na ye mobali komo na ye mwanzambala oyo tobengi komo bobenga kazowe UDPS c'est FIFA na minute oyo tozoloba boye tomoni bandeko nyonso ya FCC bakomi kolungwa na ngambo ya FCC koya na UDPS même bozoyoka mutu aute kodenonse makambo oyo tobengi ya conseil na biso tobengi Marcelin Bilomba ezali oyo tobengi ndeko oyo tobengi Ngoi Kassange oyo tobengi kama radio ya muke ye mutu aye na système ya kodenonse mais toyebisi n'importe ya kala ndeko oyo Evariste Bochap oyo alingi kokota na union sacrée na ndenge ya mikolo mbongo na biso ekoyasi lelo na mai ya fleuve ya Brazzaville ekenda wa il fallait pas dossier wana dossier na ba PG dossier wana efungwamaka te esali nini parce que soki koyebi te lelo
dossier oyo ezali oyo bazobanda lelo ezali leko ya tetaki moninga molangi na mutu boyebi ete bato oyo babandaki kuluna na kombo tobengi soki barnabe soki birkika ya karubi lelo dossier na ye ezali parce que omonaki ndeko wana akende koretire même plainte na ye vis-à-vis na acte asalaki atetaki moninga molangi na mutu justice alobi totala lokola tokoki kolibere ou bien tokoki kolibere te biso tokosenga na justice Frank Diongo même oyo tobengi ndeko oyo amakelele ya biso ya bangala oyo nani ozalaki candidat présidentiel mokia abunda na plateau tomona ete ata motu wana aretiraki plainte na ye mais moki asalaki boloko na toboyi politike ya koliberaka bato parce que boyeba ete bobebisa état de droit boye se combattant de lutte yeba déjà na moment où toi na système toujours à dénoncer tozoyebisa ministre économie parce que lobi tomonaki conseil des ministres chef de l'état azalaki tellement fâché ayebisi baministre actuellement nauti kosala batourne na ngai na baprovince nyonso eloko na leli namoni ete peuple congolais nakanisaki bino bawarior boye ete bolongola oyo tobengi mpasi ya peuple congolais nakuti milelo na milelo yaya nga moko nalandi procès nga moko nalandi même image ya sankuru namoni na sankuru bandeko na nga batetela bolimbisa ngai onyanya bolimbisa ngai azosenga bino onyanya bolimbisa ngai yaya totika baconflit oyo tobengaka baconflit inutile par rapport à nini namoni couvese oyo tobengi na sankuru ezali valise mama aboti azwi mwana aka kokangele na valise mpo babengi yango couvese yaya bandeko nyonso batetela biso tobwaki apele ya pati ya lelo tokita na baprovince na biso po ete tobongisa boye te komata tosengi meme oyo tobengi baconseil ya chef de l'état cette fois-ci biso tolobi ete sitiki oyo tozali kosala lelo na site ya oya ezali opération oyo toyebi papa komate fo torepete yango tous les conseillers à partir de lelo oyo abondaka na chambre ozalaka na conseiller moko yanga opesa biso liste na ye toyete komata oyo azali na conseiller tobana na quartier yanga opesa biso liste parce que mikolo oyo ezali opération toyebi pa nde tosalaki yango na epoke ya bato ya PPRD il faut torepete na ngambo na biso parce que soki totikeli bango boye oyebeke 2023 ekozala lokola slogan oyo ya bangambo mosusu bakomi korécupere yango biso kuna ngambo na biso tozodevoile bango na époque na bango badevoilaki yango yango nakoyebisa yo combattant azala lisu likolo ya nini nazoyebisa yo bamouche bakoti à travers bino po ete badiabolise bino bopanzala bozala toujours na bandel soli nakoyebisa bino bosoutenir mokonzi ya mboka Fakibe yaya nayebisaka bino mpona avancement ya mboka esengaka volonté le seul président de la république oyo azolinga ete population na ye bazoyebisa ye makambo en face nakomona yango te Kabila auti kolekao auti kozala na bokonzi apo na eloko esepelisaka ngai te Kabila ndenge alunga pouvoir atikala koloba balingala te à part komeka ya mwa moke ameka na fitini alobaka babis ekoya ti lelo na namonaka de congolais oyo bamimonaka lokola super héros national balobaka ete Kabila azonga na scène mais tokoyeba cette fois-ci ndenge baprovince développé te il fallait qu'on ait un régime nyonso ya hypolite kazemeleka na UDPS c'est FIFA combattant de lutte nakoyebisa yo lisu na actualité tozali na yango yeba déjà boute kolanda maintenant oyo tobengi bapopulation ya Beni bakendaki lobi kuna oyo tobengi na Beni devant baatulukwebo kopesa ye merci oyo tobengi na baeffort basalaki mpona kotia état de siège bapesaki mpe longona na mokonzi ya mboka parce que kuna babandi kopalpe kozala quand même na kimia yango bakende kopesa longonya bakende kolebisa oyo tobengi bayatu lukwebo mais toyei komona ete procès oyo tobengi ya matata ponyo oyo ezalaki lobi yeba ete oyo tobengi porte-parole ya matata ponyo akomaki koakize oyo tobengi ndeko na biso papa na biso bayatu lukwebo azoloba ete bayatu lukwebo akomi adversaire oyo tobengi ya matata ponyo vis-à-vis amoni ne plus que matata ponyo azosenga ete bazongisa ya ye na badroit na ye bazongisela ye immunité parlementaire na ye matata ponyo alobi te na badossier wana ata cour constitutionnel adecidaki ete alobi naza incapable ya kosambisa yo mais cour d'appel alobi ete ke
kende kosamba nanu ndenge babengelaki yo na badosie oyeba babengiselaki yo mpo na nini na minute oyo tozosenga na justice ya mboka parce que gouvernement même ya samba lokonde eloko ya liboso oyo nga nasepelaka nango te na baoyo tozobenga ministre ya tra ministre ya transport tozoloba banda transport emataki 3 dollars emataki 2 dollars 1 dollar à partir ya bonne année prix wana etikali fixe sisi lelo mais tozosenga na gouvernement ya samba lokonde lokola ministre ya travail ministre ya transport obaza toloba badémissionne mpe badémissionne tozosenga na le minimum oyo ezokota cette fois-ci il fallait baministre wana nyonso obazala liba combattant de lutte nalobaka ete mpona kobongisa mboka esengaka ete accompagnement oyo tobengi ya population ya république démocratique du congo tokorapele mpe ministre économie tomonaki kala mingi te biloko kolia eyaki mais toyo komona kelke baministre toujours bazwi basi na bango na bandeko na bango na badepute basomi biloko bastoke olandaki lobi bino moko na etandoike na bakongo population ya bakongo oyo tobengi bacombattant yango nayebisaka bino combattant na kati ya république démocratique du congo opposition eza te les seuls baopposant ezali bino bacombattant po mimetela maboko combattant UDP c'est FIFA. On va taper ça toujours vivre long. UDP c'est FIFA. Fatime. Dans la population il y a pas Congo, pas combattant. Lobby basala qui marche. Parce que va comprendre que kilo ya piodi, ba lobaki fois ça na 2000 francs. Mais ma belle à congolais, na lobaka congolais, changement de mental. Yaya to lingana quand même. Dans la démocratie l'amour du prochain. Yaya, on va moninga na yo pourquoi? Koko ina moninga na yo pourquoi? Kilo di balobi 1 kilo na 2000 francs. Mais population kule babatisaki oh tobengi kilo ya pio di na 4000 francs. Population ye moko lobi a marché. A lobi ete na lingete prix ya biloko ezonga kuna. Mais toyo na Kinshasa otali mutu moko avandaka lemo na masina na quartier 3 ayebi réalité mokindenge eza te alobi nalingi mboka ebonga te otali mutu wana elondolobi mutu oyo omoni ntango ozoloba mboka ya avance te mais ofete bonne année mais mbula ezozonga nsima te mbula ezobakisa yaya héritage amana na yo okotikela bango nini yango tolobi tosima na ngai na la mer mpona avancement ya mboka mpona lelo ngai na suki awa mexique merci bien parlé avec Absa Dieu merci Koumela Zambe wakubelisha balobi Zambe wakubelisha Tuluba aka njonjiwo wato Mwana mama Razali rangi moko spécial le miti marche église posa na te sambela pona mokonzi ya mboka bazali yake toko rappeler bango pe ezali na baconseiller oyo bake na bapays afrique basimbikisi makasi oui bisika ozali combattant à partir de même l'église tolingi yo place ozali bwakela bango moto bengela bango même esprit ya bakoko na biso bakufaka même esprit ya Etienne Tshisekedi wamulu esika bazali toyebi déjà kala mingi te bazopakata mbao ebele bakosimama oyo tobengi bilamba na mabo na trahison oyo batrahi bakomba merci tobeleli esprit tshisekedisme eya siko awa elanda baconseiller bombe alliance bomba préfabriqué oyo babebisi aye kotrahi biso esika azali azala détruit atambola te azala arrêté mbongo tosonga na kesi ya leta ya bidur yaya nyata yende conseiller ya munene ya fatime les parlementaires debout Mama, nini yangoko établissement les greniers okokuta yango wapi na boulevard Poilour entrée de l'eau numéro 27 établissement les greniers unique établissement na kata ville province de Kinshasa établissement les greniers suka établissement les greniers bakoyamba yo kuna et papa Laurent na mama na nous
bapesi yo ya kolia mpe ya komela. Na établissement Le Grenier bazoteka en gros mpe na detail. Na établissement Le Grenier baprix ezali ya Paris mpe na Bruxelles. Na établissement Le Grenier le peuple d'abord. Na établissement Le Grenier ti na ti. Na établissement Le Grenier suka ya makambo.